ensemble. Côté député national Fayou Lalobino, Yende Kolo ensemble. Bazo me Mabisowak. Pour ne pas perdre beaucoup de temps sur cette coalition contre nature, hein, Eza retour Yabana et pas Maman Nabango. Bazongi et pas Joseph Kabila. Parce que tango toza ko solo la makambwana c'est quelqu'un que je connais très bien Nandenge Azalaka. Et puis un homme politique sérieux à cause de la coalition à sa plateforme te pour lobby à Kobotole Yango. Bomoni elo Asalaki Baolenganko. À Kobotole Bango dynamique de l'opposition. Et lo Asali ba président ou ensemble na président Jean-Pierre Bem. Ça Kobotole Bango la Mouka. Maintenant, je me pose des questions. Batoyo akokaki ko sala buzoba onate ezalaki biso nakati ya rassemblement. Tokani puis un homme politique sérieux ou assure na population o baza simanaye. Akoki ko pona tala na lobi makambo elekaki semeno elekaki kuna. Oyo honorable Martin Fayulu asalaki nazalaki un peu surpris ya komona bato bazoti elango makelele na minute oyo kende kaka na kianza wana embouteillage eza nango soki na rond-point super embouteillage eza nango soki oye na nzela ti okoma na fikini wana embouteillage eza nango nde marche yango wana oyo etushaki nga oyo esekisaki nga yango oyo alobi ke toza ko rendre mauvais service na chef de l'État mais bango babandaki ko rendre un bon service à Joseph Kabila. Qu'est-ce qui s'est passé que biso tozo pouvoir wana to changer majorité bango ba s'attribuaki wana ekoma na ngambo na biso bango bato mayele. Est-ce que mutu penza oyo mutu eza kosala ko réfléchir ndenge wana? J'ai l'impression que Dieu machala utaki quelque part. So wana ngana zolo ba makambo oyo natangi na journaux te. Batu bakendeki ko zwa bango. Batu bazaki Fayulu pour akota côté na biso. Na yeb sakabino ko Albert Moleka nde mutu yaka na Fayulu na mallette na ye. Oui, danyo somi balé. Alukaki présidence ya nini ya rassemblement na direction ya conseil des sages ya rassemblement. Azwa yango te biso to lobaki po politique nino yo za nango bozo biloko. To azwa yango te. Il ne peut se vivre. Bon, pour des raisons de l'éthique et de morale. Pour des raisons de l'éthique et morale. Ndeko Machala, Claude, quel est votre apport auprès de notre sœur Tchalamwana? Quel est son apport? Boyebi, ba musicien bakufaka, mais ba œuvre na bango etikala. L'homme makiadi paix à son âme, puisque asa isakibiso makambo nyonso. Lui m'a traité de tous les noms, mais ngana zo benga yende konangai. Ndeko nangai machala. Aye ba bien que biso bakasayen tozwaka basi na biso en charge. Mais oyo ye asali. Aucun Kassayen responsable ne peut être d'accord avec lui. Nalobi Boy. C'est un monsieur que je connais très bien. Comment expliquer Moutou Normal Ayoki Sibiso Soni Yakokima Mwasina Bana en Afrique du Sud Akende Kobomba na place Obino Boyebiwana Bozako Landa no okomona bolole moko atie ba mega kapuya na kabunde bazo yiba mbongo tro il ne peut se vivre
mobali namoni na lobi boye na présenter bino ba excuse puisque ngai soki otire sur ngai na kobikisa yo te ekoluka makambo kotoyo. Comment expliquer que yo tata mobimba d'abord communauté na biso oyokisi yango soni okimi mwasi na bana oke kobomba na place obomba na wana mais oza kotia monoko et puis Yami Balé mon frère Claude Machala doit retenir une chose. J'ai négocié avec les proches de Joseph Kabila pendant une année na Katia Kosak. Je n'ai jamais vu Claude Machala. Puisque likamwana esala kinga soni ata fingai ata lobinyo so lobiwan Vieux Machala yeba bien que biso mabolongo eza na se ozongela mwasi nona bana na ko présenter bino ba esquisse avant na loba yango nazwaki baku défilé belé secrétaire général ko se rabaisser pour na ko répondre Machala te mais je suis un homme politique. Quand quelqu'un cherche à toucher à ma personne naza ko répondre ye Teyokani il de peut se vivre au mona mutu auto omela bombe na ye atika mega yo kananu kombata la muka kabunda zobo ma parti na kabuya mais papa yo unité à parti kaka kolongwa kabunda na kabuya ndeko sepelisa yo na sepelaka mingi tango bandeko na biso du progrès bayemba kanzembo bakomesana puisque petit à petit adversaire aza komesana va comprendre que c'est Félix Tshisekedi qui dirige lobi batribuaki bakombo nyonso babando benge bakombo bino nde boyebi yango melelo bakomi kobenga dictateur biso toza kokende malembe sala na bango ezani na réseaux sociaux abandaka ndenge nini ngaza Tshisekediste ngai naza Tshisekediste te tala Judas pe abandoli na mesa moko na Jésus Judas pe abandoli na mesa moko na Jésus mais azalaki na vision ya Jésus te eza Combattants de l'indépendance, aujourd'hui victorieux, je vous salue au nom du gouvernement congolais. Bonjour, général.
Maboko makasi. Je vous en prie. Tovandi esengo motema tozela bilei bezali toya. IDPS viva! IDPS viva! Bombete la maboko makasi bana Félix Tshisekedi. Nakanisi IDPS viva! Nakosenga bande kwebele batika makelele poto solola. Tokoki koloba sikoyo nayebi bandalobi ba état major rebelle ezaki mobilisé po bayeba ke secrétaire général ya IDPS akoloba makambo nini. IDPS viva! Nakanisi bopesa nga matoi poto solola na bino. IDPS viva! IDPS viva! Bobate la kanda na bino s'il vous plaît. Nayawa poto solola et non pas pour qu'on dispose bato mususu. Oh, bande quoi du progrès bazali. Banda milulu na biso nakosenga bino botele malikolo pour observer une minute de silence en mémoire ya ndeko na biso Théo Taraka Tumba oyo auti kotika biso aza combattant oto bunda na ye mingi na parti oyo bato nyonso akala bayebi pour observer une minute de silence en sa mémoire. Président du Congrès. Merci beaucoup Vanda. Nakanisi matinée na biso awa kokosolola na bino en dehors ya makambo ezosa l'actualité na kosukisa kuna mais tokolobela makambo nyonso lelo awa eza boite eza na batu oyo bolandanga malamu oyo akoluka poto solola na ye makambo mosusu akoyelanga na biro na nga kuna tokosolola nayebisaki bino place oyo munguna jamais akoyela yo
po abanda ko critiquer tata mokonzi ya ekolo. Akoyela yo mwa discours moko oyo kokanisaki azo yo kelo mawa, mais azo préparer yo psychologiquement, moralement po tango yo okokweya na lukuta na ye bango bakotela wana. Nakanisi tozana mokonzi ya mboka oyo oyo alakisi na mokili mobimbake aza génie politicien. Bobetela pachi maboko makasi. Félix Tshisekedi na yebisaka bino boy. Pouvoir oyo azali ko exercer. Ezali pouvoir oyo uti epa nzambe. Lelo ebele bolobaka wakeno Félix Tshisekedi baza ko rouler ye te, baza ko rouler te. Au contraire, atalaka batu na buzoba na bango po asukisa buzoba wana. Félix Tshisekedi na koyebisa bino boy. Jusqu'à présent, même ba combattant ebele baza koyeba politique na yete. IDPS viva. Ba préparaki ba combattant ebele pona ko dresser bango contre mokonzi ya mboka. Babandaki koyebisa ba combattant boye. Félix Tshisekedi apesi ba combattant misala te entre bino na ngai. Omoni mutu azoya ko consoler yo aza koyebisa ke obunda mingi bapesi yo musala te. Est-ce que yo kopusa mutu wana? Oko repousser mutu wana te, okomona ke mutu wana aza na souci na yo. Mais bato baza koloba wana ba détruire mboka oyo pendant 50 ans. Mais basengi Félix Tshisekedi asala miracle ndenge Jésus abongola mai na vin pour a changer situation wana dans 2 ans. IDPS viva. Toko banda na bino muke muke, vous allez comprendre. Yo so mona mutu oya boti mwana te azala na pasi koleka mutu abotaki mwana wana. Bosibo mwana yango. Est-ce que même tango ya Kabila botikala komona ba militant PPRD bakeli boso anda kwa Kabila batie makelele bazongi ndenge bakendeki? Puisque mokonzi ya mboka c'est une institution. Mais soki totali moko soki tosiliki toketi epa na ye totie makelele soki basengi eke mokonzi foto bengana batu wana aboyaka alobaka botika bakombatan wana. IDPS viva. Eza na mutu moko asololaki nanga makambo babando sola na emi bale asali ba proposition moko oyo ezalaki na avantage na biso ba combattant wate. Tango mutu wana asilisi ayebisi eke biso tobundaki pona wana te. IDPS viva. Natunaki mutu wana me yo yebisaki enini? Alobino na bandoso nekaka pona kotia discipline mais azo yebisanga ke biso tobundaki pona wana te. Et j'avais compris que abando luka mokonzi a utilisé violence contre biso bana na ye. IDPS viva. Bino famille politique ya tata mokonzi ya ekolo Félix Tshisekedi. Mutata moko akotela biso te, akotsa biso makambo alukutana mitute po tozala na discours contre mokonzi ya mboka. Toyokani? Nayebi ke toza ebele mokonzi ya mboka za tata ya bana ebele. Eza boyete?
mokonzi ya mboka aza na parti malete te oyo soki afongoli azwi kaka liste moko boye atangi alobi bino nyonso napesi bino misala tokokani bokeba na bato nyonso wana buzoba oyo bomoni ebimi na mpwasa bakanisaki ke UDPS eza divisé baza lisusu na makasi ya koafronte biso te nde calcul basalaki nde omoni bato nyonso bakomi kobima o tosali baplateforme nous allons chasser UDPS du pouvoir bino bosepeli ke bakobengana biso UDPS viva nalobi boye nde yango naza koyebisa bino boye bofongola misu basous-estimaki biso ke toza bato ya sanze te lelo bakoma komonela pouvoir wana na musika kanda na bango yango wana balobi Félix Tshisekedi apesi combattant ata moko ya UDPS musala te eske eza ya solo naza kotangela bino quelques combattants oyo Félix Tshisekedi apesi misala toyokani malamu eske Aselo vice-premier ministre Tshisekedi muto apesi musala te Aselo aganyaki concours po akoma vice-premier ministre Tshisekedi nde asigné alobi na pesi o musala po oza combattant eza bongo te bobetela mokonzi ya mboka maboko mokonzi ya mboka apesi combattant mususu musala Yves Bonkulu ministre ya jeunesse aganyaki concours po akoma wana mokonzi ya mboka nde apesi musala eza boye te aza combattant te Yves Bonkulu aza combattant UDPS te me bato wana bozela toza kokende na bango malembe po to conclure siko totala na malamu na makambo balukaki wana UDPS viva Adolphe Amisi vice-président ya Ligue des Jeunes tata mokonzi apesi musala te mokonzi ya mboka apesi musala te apesi musala aza administrateur na Kadeko eske ye aganyaki concours place oyo mokonzi ya mboka apesi musala tobetela mokonzi ya mboka maboko Jean-Pierre Dikoma ancien fédéral ya azali wana Dikoma lekao yakao mokonzi ya mboka apesi musala bobetele maboko makasi matali kolo wana otelema bamona yo eske na bakombata oyo ya Kasa Oriental bato basali ba prison koleka ye bazali bato basali prison koleka ye bazali mais soki omoni munguna azolo na butu azoyebisa yo ke Tshisekedi apesi ba combattant misala te yebisa yeke apesi combattant nyonso misala te aza kopesa toyokani malamu bopetela tata mokonzi ekolo maboko tozali na combattant Daniel Musango oyo asambaka soki bakangi ba combattant tata mokonzi apesi musala te eske Daniel Musango aganyaki concours po azala wana tozoko kende tozali na ndeko na biso vice-présidente ya Ligue des Jeunes ndeko Esther Kasukulu aza lelo conseillère na cabinet ya ministre ya finance ya aganyaki concours po azala kuna Tshisekedi nda apesi musala eza boye te soki tokei tozwi ndeko Daniel Ebondo oyo ya fédération ya Katanga lelo aza na EPST kuna eske aganyaki concours po azala kuna Tshisekedi nda apesi musala eza boye te soki tokei tozwi ndeko Théo Ometenge oyo ya ba parlementaire debout
Azali Susukuna, Aganyaki concours na ba parlementaire debout, Tshisekedi nde apprécié Moussala. Et d'abord été, Soki Tozui Ndeko Bellarmin, Azali Wat, Ndeko Bellarmin Yewan, Leka Obamona Yo, pour les loto Kosolo la Makamunyoso, Telemawana. Est-ce que les lots Bokolo Bakaza parlementaire débouté? Sala le nonga zana ba veste mabumoye minene. Tshisekedi nde mutu asali makamwana. IDPS viva. Ndeko Dadi Bichafu. Oyaza DG ya réserve stratégique. Est-ce que aganyaki concours kwa zalawana? Tshisekedi nde atie wana. Ezabo ete bobete la tata mokonzi maboko makasi. Rosalina combattant William Pambo, vice-gouverneur de la Banque centrale. Est-ce qu'il y a gagné qui concours pour Zalawana? Tshisekedi nda PC Moussala. Soki Tozi combattant Kebano. Azana ministère ya jeunesse. Il y a gagné qui concours, hein? Tshisekedi nda PC Moussala. Bobe tele maboko makasi. Rosalina combattant Stanislas Kenza. Ye aza DGA na ONIP atele mabomo na ye. Bobe tele maboko. Ye aganyaki concours kwa koma kuna Tshisekedi nda PC Moussala. Rosalina combattant Gilles Kaloubi Mouniere. Azali wapi? Aza président ya parlement debout. Ye aganyaki concours pour comme conseiller na cabinet ya ministre près du président. Tshisekedi nda PC Moussala à travers ministère wana. Ezabo ete Rosalina combattant Badjo Badibanga. Azali wat. Ye azana ministère ya agriculture. Tshisekedi nda PC Moussala à travers IDPS. Ezabo ete Soki Tozui Ndeko Birianze, ministre de l'agriculture. Le lobo kolobaza combattante pour comme ministre. A gagné qui concours pour comme makuna. Tshisekedi nda PC Moussala. Ezabo ete Soki Tozui Ndeko Dieu merci au aza bourgmestre Nangaliema. Bajen Bazé Belao. Ya gagné qui concours pour comme makuna. Tshisekedi Dieu merci à Saliwat. Bourgmestre Telemao. Bima Abamona yo. Bon, Telema wana Bima. IDPS viva. Ya ganyaki concours kwa koma wana. Tshisekedi nda PC Moussala. Kende kofanda. Soki Tozui Ndeko Augustin Oya Bombo, bourgmestre azali wapi? Oya Selemba, Augustin azali wapi? IDPS viva. IDPS viva. Ye azali bourgmestre na Selembao. Est-ce que aganyaki concours ya ba bourgmestre nda azali wana? Tshisekedi nda PC Moussala. Rosalina combattante Freddy Nguma. Ye azalina ministère de l'agriculture azali awa. Ye azali kuna na compte ya IDPS. Bobete la bangonyo swana maboko. Naningi koloba boye. Nazui échantillon ya muke pona kolaksa ba ndongolomi swana ke campagne o bazali kosala contre tata mokonzi ya ekolo ezali ya mabe ekosimba te. Ezali bote bobetela mokonzi ya mboka maboko makasi. Tozui étape ya mibale nayoki campagne bazali kosala partout o Tshisekedi asali eloko moko na mbujimai te
province ezali kokufa makambu songolo pakala IDPS viva ngai nalobaka makambu pamba te soki naza na baelema nango te naza koloba makambu wana pona nini lelo banguna bakoti na kati ya bakombatant pona kosala campagne ya mabe contre tata mokonzi ya ekolo contre lingomba ya IDPS toza na 1998 bopesanga matoi puisque bino kaka nde bayaka kokosa pona po mutu akoyebisa te kaza contre mokonzi ya ekolo akoyelo tala na jardin d'Eden tango Satan yaki pona koséduire Eve ayebise ke ba conséquence ezaki sima ya makambo ya koyebisa ya sala te ayelaki malamu na maloba moko sukali ayebisi après mabe koti ezaboete c'est la même situation qu'on est en train de faire contre les chefs de l'État mais avantage au tata mokonzi aza nango bato ya IDPS baza ko dribbler bato nyonso wana tango bango bakanisaka na IDPS boyokana eza te sikoyo tokokanga Félix Tshisekedi mbala moko bamoni bato nyonso ya IDPS babisi maseke na bango balobi ekoleka te eza boye te bomibetela maboko makasi sikoyo naza koloba boye pona situation o baza kolekisa na ba chaîne de télévision pona kodresse bandeko ya mokonzi ya mboka contre ye ke asaleli bango eloko te banda akomi na pouvoir mokonzi ya mboka d'entrée de jeu na koloba ke aza mokonzi ya bakongole nyonso ezali boye te sikoyo toza kobanda na situation ya province ya mokonzi ya mboka bopesanga matoi na 1998 régime AFDEL oyo ebebisa mboka oyo ndenge bayokanaki kuna na este biso toyebaki te tango bitumbe bandi charge nyonso ya guerre wana ezalaki supporté par la MIBA nde ezalaki outil de production oyo ebandaki kosupporte province wana na régime sur le plan économique toyokani malamu bakotisa banyongo ebele na MIBA lelo MIBA ndenge baza wana bakoki ata kobima te ke bake koteka jama libanda toyokani MIBA ndenge baza wana baza très endetté malgré ça toyebi bien que province ya Kasai oriental ezalaki ravitaillé financièrement économiquement à partir ya Mweneditu, Sankuru, Ngandanjika na Kabinda eza boyete ba originaire akuna il faut baye babiloko wana eza boyete mais comme cela ne suffisait pas après avoir mis la MIBA à genoux baza ko détacher ba ressources nyonso ya ville ya Mbujimai bakomisango ba province à part entière lelo ville ya Mbujimai ndenge sawana etikali yango moko puisque unité de production o bazalaki nango ya MIBA eza par terre Sankuru ekoma province eza boyete Lomami eza kozaba Kabinda na Banganajika nyonso ekomi pe province. Est-ce que bako travailler pour le développement na bango ou bien bako aller sous ko travailler pour na Mbujimai? Bako travailler pour le développement na bango. Tokani malam. Les gens doivent avoir le courage de vous dire la vérité. Ville ya Mbujimai, province wana bavide yango na ba substance nyonso depuis le régime Mobutu. Projet moko ya développement etikala kozala te na gouvernement ezala régime Mobutu Kabila père Kabila fils batikala ko envisager eloko moko te sur le développement de cette province. Lelo bakati yango na ba ressources nyonso ezaneti yo batio na ndaku biloko akoli ezate toyokani malamu ka cela ne tienne puisque makambo naza koyebisa bino wana
bakoki koyebisa bino te na bato ya mitema mabe oyo balingi kodresse population contre mokonzi ya mboka. Malgré pasi wana na régime oyo gouvernement ba décider babanda kofinancer l'amiba par mois bapesaka bango mbongo 1 million de dollars. Po nyongo eleki na 1 million wana basali ba répartition boye 700 000 dollars bafutaka ba travailleurs, 300 000 basala nango musala po na fonctionnement. Bobete na tata mokonzi ya ekolo maboko. Sikoyo yo komona ndoki moko abiminaka mwa kamera na ye. Oh non, bota la province ya Félix Tshisekedi. Zwa courage yebisa batu calvaire oyo population wana ba traverser. C'est l'unique province oyo ezali muke koleka ba province nyonso. Seulement parce que ndeko na bango Etienne Tshisekedi azalaki opposant. Toyokani malamu. Toyokani. Est-ce que mutu akoya koyebisa bino makambo contre tata mokonzi ya mboka? Bobete la mokonzi ya mboka maboko makasi. IDPS viva! IDPS viva! Naebi makambo boyeli tokolo bangwawa. IDPS viva! Nasepelaka mingi tango bandeko na biso du progrès bayemba kanzembo bakomesana, puisque petit à petit adversaire aza komesana. Va comprendre que c'est Félix Tshisekedi qui dirige. Lobby batribuake bakombo nyonso. Babando benge bakombo bino de boyebi yango. Melelo bakomi ko benga dictateur. Biso toza kokende malembe malembe. IDPS viva! IDPS viva! Nalingi n'aborder problème mususu. Oyo toujours banguna. Po munguna kwa ebisa bino te kazo bundisa IDPS na tata mokonzi te. Akoya amisali faux combattant. À l'époque, Nailobaki Awake, il faut pas identifier les parlementaires debout. J'ai été mal compris à cette époque, mais les vrais parlementaires debout, Bangonyo, Somikoloyo, Bazako s'identifier Kaka. Pour un mouton noir, Bakotake Belé. IDPS viva! Les vrais parlementaires debout, Nyoso. Nazola la pongité. Non, CG. Il faut qu'à identifier Bakuyakuya, Bassan Jourouana. IDPS viva. Mais au départ, Nazalaki mal compris tant on a annoncé Kiango. Mais tant on a eu Benga Bango na lobby, mais yo za vrai combattant. Et là on est au salo passi, ce qui est qui baza pour identifier ba combattant. Yango moni Bakuyakuya nyonso. Bobete la ba parlementaire de Boma Bobo Mata.
bayebisinga ke CG ba 100 jours nde bazoboya IDPS viva nayoki bakoti discours mosusu o tozomona baaktivité ya redynamisation ya parti te IDPS viva mutu akobundisa yo akozwa makambo ya libanda te akoya kaka na kati oyokanisaka aza na posa ya makambo ekende malamu mais c'est de la mauvaise foi et de la méchanceté. Nous sommes au mois de juin tango toklotiraki tournée na biso ya redynamisation na Grand Bandundu, plus précisément na Kwilu na Bandundu ville. Boyebi bino nyonso ke tata mokonzi ya ekolo azwaki ba mesure salvatrice na gouvernement ya mboka pona kobatela biso contre bokono ya Covid. Eza boyete bapekisaki batu periode wana basangana ebele boyete. Ngai nazalaki en pleine tournée. Nazwi message ya bakonzi balobi botelemisa makambo bozali kosala wana pona koépargner population na makambo ya Covid. Nga nalingaki kotelemela yango koloba ngai naza secrétaire général ya IDPS makambo wana etali biso te. Est-ce que nalingaki koloba bongo? Il faut prêcher par l'exemple. Voilà. IDPS viva. Bomi bete la maboko makasi bino bato ya mayele. Malgré makambo wana, à part secrétaire général ya IDPS, oyo akendeki na ba membre ya IDPS na Congo central pe na Grand Bandundu. Ba image ezali. Est-ce que débat ezali na makambo wana? Mais batu wana ndenge balingaka kobundisa parti bakokende pa bakombatant bozomona teke parti eza kolala. Oh, sikoyo bino bolingi toboya ba instruction ya mokonzi ya mboka soki tosaleli yango te kaka batu moko wana bako changer lisusu ono bazo respecter mokonzi ya mboka te. IDPS viva totelemisaki makambo wana mais malgré balobaka biloko wana batunaka teke dépense ya musala wana ebando kute mbongo bonu batunaka te est-ce que yo kozala na mwana na yo obalisi ete mais ozotuna eke yo botaka te. Est-ce que oza mayele? Mais bato baza koloba biloko wana tuna bango kake combien bopesaki comme contribution et pas secrétaire général pour qu'il des campagnes de redynamisation à parti. Bapesa keloko te mais musala na bango ezani na réseaux sociaux abandaka ndenge nini ngaza Tshisekedi ngai naza Tshisekedi te tala Judas pe abandoli na mesa moko na Jésus. Judas pe abandoli na mesa moko na Jésus, mais azalaki na vision ya Jésus te. Eza boyete. Mutu aya ko impressionner bino te ke biso to banda tozalaki na basongolo pakala te. Bino batu bakomisi de pes na pouvoir. Est-ce que bozalaki na batterie parlementaire? Bo signaki lettre à 52 pages. Mais siko bazeli bisa biso eloko ni. Bomi bete la maboko makasi. Ndenge tozali boye. Na banda kolinga kolobela makambo wana teme naza kolobango. Ndenge to bando kende wana par voyage net na Grand Bandundu wana. Bao bazalaki bayebi. Bao to bando kende na bango bayebi. Ba journaliste po bazali ao bazalaki na mutuka na bango moko bato a Ligue des Jeunes président Ligue des Jeunes ndengazana azalaki na mutuka na ye moko
Ligue des femmes Maman Nathalie. Bozalaki na mutu kana bino mote. Bazalaki na mutu kana bango moko. Ba secrétaire nationaux ba vandiao. Bazalaki na mutu kana bango moko. Ngai moko naza kolobake location ya mutu ka moko par jour ça me coûtait au moins $300 par jour. Fois 5 jours c'était $1500. Fois 8 véhicules autobando kenenango ça me coûtait au moins $12 000. Totangi carburant te, totangi restauration te, totangi hébergement te, totangi équipage te. Mais mbongo nyonso wana batu ya kesi ya parti bazali awa bango wana. Mama Irene Telema botikala ko financer mbongo na campagne ya redynamisation. Boza kolanda no okomona bolole moko atie ba mega kapuya na kabunde bazo yiba mbongo tro bazo yiba mbongo tro. IDPS viva wana na lobby ba dip oe bane kokende mais natangi ba biste po ba di progrès pe ba bando chauffenga kozo kende kaka na bango natangi ba biste bando me mabango te. IDPS viva omona mutu auto omela bombe na ye atika mega yo kananu kombata la muka kabunda zobo ma parti na kabuya. Mais papa yo unité ya parti kaka kolongwa kabunda na kabuya ndeko sepelisa yo mbongo oyo tozokende kopesa wana est-ce que yebi place eutaka puisque il faut makambo wana tolobela ngo bandeko na ngai biso na gouvernement na tozana 10 ministres tolobela pe makambo ba 10% wana soni ezate na lobi salaire ya ministre ezalaka combien salaire puisque ba VPM salaire na bango yebani ministre d'état salaire yebani ministre simple salaire yebani vice-ministre salaire yebani. IDPS viva bobete la tata mokonzi maboko makasi Bobo mona ke tozana motema monene ya bolingo zwa kaka ba ministre nyonso wana toza ko matisa salaire na bango nyonso batushaka mbongo par mois $10 000 mais batushaka wana te 10% à $10 000 c'est $1000. Ce qui tozui bango 10 to multiplier par 1000 et qu'on pèse à $10 000 et ça bon côté. Mais rien que location ya mituka il y a déjà 12 000 mais c'est vérifiable biloko na zolo bana Kabund azoyi bambong mes frères Kabund wanaza premier vice-président de l'Assemblée nationale. De Aza président il y a parti au pouvoir. Rien que pour ça, on peut réfléchir. On commence à réseau binonde batu bozongi ici bamiyi bio nyonso bapia kimboka po babanda ko vimba mapeka. C'est ça ka kabino na ba discours moko donc parti ezako kufa par biso tobomi parti ndenge bolobi. Voilà que ça va oyo basé à côté les mains. Je lance le défi à tous ces mondes là. Va aligner ba secrétaire général na bango, basala onga pe na salaki nandi mabango. On se moque de qui? Nous sommes les seuls partis au monde. Azana pouvoir de l'État na maboko. Azako lobani makamba pouvoir en état lingate. Nous allons discuter sur le statut et le règlement intérieur. Dit, na 2023, bakotuna tata mokonzi a statut na binona règlement intérieur. On est où? IDPS viva. IDPS viva. Na lobite ke biso toza basant. Mais nous faisons des sacrifices énormes. Boza kolanda? Nazako yeb sabino ke bomoni babilo kwa ba redynamisation wana. Et bando kutenga pas moins de $50 000 ka babilo ko bando mona wana mbongo ngwe bando utawapi
ezaka ka ovandi mutu CG na ozo kusalo vraiment zoyanga contribution okende puis nayebi ke soki na ke na caisse ya parti ekotika la vie de loko ezate ekotika la vie de mes chers frères bomoni bokomi ko pousser nga na bimisatina ba secret ya pauvreté na biso devant ba caméra nyonso wana kaka motema mabe na en ono parti eza kolala o balobi parti ezotambola bien te. Mes frères et sœurs, ceux qui ont télémisaki makambo ba redynamisation eza par rapport ya contexte bokono wana nde ba benga ki balobi kotambola lisusu te. Imaginez-vous ngai baza kopekisa naza kotambola boyebi rapport ba kosale la tata mokonzi akolo ya ekolo na parti na biso mais tozo kende wapi et puis ngana lobi boy na telemisaki ba activité ya redynamisation wana ezalaki par rapport ya dossier ya Covid tokani puis ngana banga kate joueur azaka en forme abanga ka compétition te na mona ke loko te puis ba approche nanga tango bayaka na epsa bango ke loko ezate tokende aka 47 totsala kango makambo ya kodrene bato ebele même en dehors ya Kinshasa discours ezaki na ba réseaux sociaux kabu yazaka kana permanence kabu yazaka kana permanence vous devez savoir que permanence ezalaki yokoloba koyebi fait Etienne Tshisekedi même où a institué une matinée politique c'est le fait Etienne Tshisekedi a institué un opposant nini et là qui prend un combattant base à la même élément de langage na hiérarchie à parti na peine à qui combattant koko sabatute que webi makamboye de personnes qui osa koyeba provenance ya matinée politique matinée politique eza eloko akabunde na kabuya te toyokani malamu eza idée ya Etienne Tshisekedi wa Mulumba de res mémoire toyokani malamu mutu aya kokosa bino te na babiloko ezanga mutu na makolo toyokani bobete la président na biso ya parti Jean-Marc Kabon na bongo makasi point oyo na ko présenter bino ba esquisse avant na loba yango nazwaki baku défi lebele secrétaire général ko se rabaisser pour na ko répondre machalate mais je suis un homme politique quand quelqu'un cherche à toucher à ma personne naza ko répondre ye toyokani na le dit nazalaki un peu surpris ya kolanda une vidéo amateur basalaki yango epande konangai Claude Marshall nalobi boye botelelisa nano ndeko na biso wana asali soni po na biso bakasayen biso bakasayen kozwaka pasi na biso en charge ndeko wana nitapese viva nalobi boye le malheur toyokana le malheur pona yoka lui m'a traité de tous les noms mais nga nazo benga ye ndeko na ngai ndeko na ngai mashala ayeba bien que biso bakasayen tozwaka basi na biso en charge mais oyo ye asali aucun kasayen responsable ne peut être d'accord avec lui. Nalobi Boy. C'est un monsieur que je connais très bien. Comment expliquer mutu normal ayoki sibiso soni ya kokima mwasi na bana na Afrique du Sud akende kobomba na place obino boyebi wana.
namoni na lobi boye na présenter bino ba excuse puisque ngai soki otire sur ngai na kobikisa yo te. Et puis il savait très bien que nake koluka makambo kotoyo. Comment expliquer que yo tata mobimba d'abord communauté na biso oyokisi yango soni okimi mwasi na bana oke kobomba na place obomba na wana mais oza kotia monoko. Et puis Yami Balé, mon frère Claude Machala doit retenir une chose. J'ai négocié avec les proches de Joseph Kabila pendant une année na Katia Kosak. Je n'ai jamais vu Claude Machala. Ndekonanga ayebela kamakambu na réseaux sociaux comme tout le monde, soit na ba journaux. Qu'il arrête avec l'orgueil. Moi j'ai pris le Seigneur pour azonge la moi sinaye à récupérer la banque. Non, écoutez. Yoka. Nalobi Boye. Puisque likamwana esalaki nga soni. Ata fingengai. Ata lobi nyonso alobi wana. Vieux Machala, yeba bien que biso mabolongo eza na se ozongela mwasi nona bana. Pour des raisons de l'éthique et de morale. Pour des raisons de l'éthique et morale. Ndeko Machala, Claude, quel est votre apport auprès de notre sœur Tchalamwana? Quel est son apport? Boyebi, ba musicien bakufaka, mais ba œuvre na bango etikala. Mwambo makiadi pe à son âme, puisque asa ebisakibiso makambo nyonso. C'est une petite parenthèse. On a fongolaki pe na kangiango avec un regret. Il faut binoko bondela, surtout vous les Kassaya, vous devez prier pour votre frère. L'IDPS viva. Nalobi boye. Ata bozo senga bis wana eko changer le côté bobondela pona ndeko na biso Claude Machala. Il a fait la honte de toute une communauté. Toyokani madame. Toyokani. Concernant makambo alobaki ke biso toza ko rendre tata mokonzi ya ekolo musala malamu te. Mes chers frères, Claude Machala doit retenir une chose. Binonde bobengi komboana. Moi j'ai le souci de mon frère qui a abandonné sa famille. Boyokinga malam. Na lobby hein. Soki moninga za na libulu bondela kama bolongo na se. Na lobby bondela makasi pona ndeko na ngai. Ngakolo ndeko naza kosenga bino bondela. Vieux Machala est en difficulté. Bondela pona ye. Mais esika oyo ekushakinga oyo esekisakinga yango. Alobi ke toza ko rendre mauvais service na chef de l'État. Mais bango babandaki ko rendre un bon service à Joseph Kabila. Qu'est-ce qui s'est passé que biso tozo pouvoir wana to changer majorité bango ba s'attribuer ki wana ekoma nanga mona biso bango bato mayele. Est-ce que mutu penza o mutu eza ko sala ko réfléchir nengwana? J'ai l'impression que Dieu Machala utaki quelque part. Togani. Hein? Bon mettre la
maboko makasi. Mais bino bande konanga ya Kasayo bozaliao. Notre frère est en difficulté. Tokende kosunga ye. Peut-être tango abimaki ezalaki po natiaka na ye yango namoni ke non vieux machala zawana. Basala nzambe o bazala na kati awa bakota ba jeune prière azongela mwasi na bana. Yokami du progrès se pelisa biso po makambo abie siko ekomi bana. Nalobaki awa boye. Nalobaki boye. Mutu ata moko akoki koboya bana na ete. Batu basala campagne ya mabe contre Badi Progrès. Mais nga natika kabangote. Bonete na bango maboko makasi. Bomoni bato l'IDPS viva. Makambo bayaka kosala. Bamususu bakanisake yambaloyo CG na bango esili. Mais nakobenga bango bano yanga tokende kaka. Ça va, Eyokani. Boye langa lisusu cercueil te. Bosiko mona batu bazele la CG na bango cercueil na mutu. Oh, bimisaka mbongo tokende okunda. IDPS viva. Bon. Nakanisi tosololi makambo o etalaki biso na kati ya ndaku. Na oya vienanga oya za bloqué quelque part. Bon, wana bakombo bino nde bozo pesa. Nalobi sikoyo tozokota na makambo oyo ezali kotungisa bino. Makambo wana eza ya nini? Ok, nalobi boye. Nalingaki koloba makambo te. Mais je me suis rendu compte que ceux qui nalobi yango te batu nyonso oyo basala mabe na mboka oyo bakokanisa ke peuple congolais asi abosani yango. Eloko ya liboso nayokaki mawa. Jamais un homme politique sérieux a koki kokende ko organiser marche na wenze. Un homme politique sérieux o aza sur na population o baza simanaye. A koki kopona tala na lobi makambo elekaki semeno elekaki kuna. Oyo honorable Martin Fayulu asalaki. Nazalaki un peu surpris ya komona batu bazoti elango makelele. Na minute oyo kende kaka na kianza wana. Embouteillage ezana. Solo gena rond-point super, embouteillage ezana. Soki oye na nzela ti okoma na fikini wana, embouteillage ezana. Nde marche yango wana. Marche ya solo biso to banda ko ya Etienne Tshisekedi pana eto kene marche. Eza boite. Tango nalobaka ke honorable Martin Fayulu assimilaki bien ba stratégie oyo etali opposition ba mususu bakanisaka ke na finga ka ete biso nde batu toyebaki ndenge ayaki na bato bon
namonaka bato baza nsima na ye baza kotia makelele ntango nga nazoloba ke nayebi ye bien nayebi ye bien naza na bafoto oyo toza nango biso ya kala naza na yango soki bolingi mpe na publie yango ero biso toza kosolola makambo wana idepese viva ntango toza kosolola makambo wana bato nyonso bomoni lelo bazotia makelele wana bazalaki te. C'est quelqu'un que je connais très bien Nandenge Azalaka. Et puis un homme politique sérieux à cause de la coalition à la plateforme te pour lobby à Kobotole Yango. Bomoni elo asala ki ba olengangoli. Abotola ki bango dynamique de l'opposition. Elo asali ba président Oya ensemble na président Jean-Pierre Bem. Ça botoli bango la muka. Maintenant je me pose des questions. Batoyo akokaki kosala buzoba onate ezalaki biso na kati ya rassemblement. Toyokani puisque tango président Tshisekedi akufaki amekaki président na biso Jean-Marc Abondo atelemela ye na papa kitenge Yesu nga moko nazaki na pointe na zolo babo mutoyo si a perdre nyonso mibale alukaki présidence ya nini ya rassemblement na direction ya conseil des sages ya rassemblement azwa yango te biso tolobaki po politique nini oyo oza nango bozwa biloko azwaka yango te idepese viva bon lelo ntango bango balobi ke basali plateforme na bango. Maintenant la question que je me pose bango balobaka ke baza na peuple balobaki makambo nyonso ya Kabila basilisaki yango sikoyo botala balobi eza plateforme ya Lamuka na ensemble na CLC toyokana nano sikoyo ensemble ezalaki na kati ya Lamuka eza boye te sikoyo ndeni ne se détaché mbala moko po babandolo bake batikalo sala remise reprise te soki oke côté ya Moïse Katumbi balobi non Moïse Katumbi nde ako engagé ensemble côté oyo député national Fayulu alobi non yende kolo ensemble bazomema biso wapi pour ne pas perdre beaucoup de temps sur cette coalition à contre nature hein? Eza retour ya bana et pas maman na bango bazongi et pas Joseph Kabila parce que se viva na lobi bozala vraiment inquiété te na eloko wana bana bazongi pa mama na bango bomoni naza koyebisa bino boye avant bato nyonso wana nga nazoloba makambo oyo natangi na journaux te bato bakendeki kozwa bango bato bazwaki Fayulu po akota kote na biso na yebisaka bino ke Albert Moleka nde moto ayaka na Fayulu na malette na ye oui ya mibale toyokana nano pour ce qui est du G7 oyo ekomaki ensemble bato bakendeki koko epi ntango tonégociaki makambo wana eza bana nyonso bazotia makelele na bao bazotinda na bamedia bakende koloba baverifie na baarchive na bango nazalaki na mandat signé par Etienne Tshisekedi ngana ndeko Peter Kazadi tokutana na papa Charles Mwando Simba pe asona na vie na biso nani oyo auti kokufa Pierre Lumbi tokutana na bango mibale bayebisa biso boye eza teke tokoma pe na bao nyonso bazoleka na bamedia wana po bazalaki te avantage oyo naza nango likolo bato nyonso wana puisque moi j'ai discuté avec les responsables baye kobenga bango non nous étions avec Augustin nous avons parlé de ça et de ça mais yo bayebisi yo ngana sololaki na bachef na ezaneti papa oto utolo ba makambo na ye moi j'ai eu la chance ya kovanda na président de la République actuelle na sénateur Kabila tovandi botozo discuter makambo
Oya Yebakite. Avec les collaborateurs responsables, Oya Joseph Kabila. Mais nazo zonge la makambo nazo lobawa. Pour la coalition Balobioy. Mais c'est une coalition contre nature. Ce qui n'a l'obéli en Weza Ponani, exactement que Tozo Banga Yango. Puisque moment où Bino Bozalaki na balabala, Boza pour revendiquer, Bango Bazaki na babiro climatisé Bavandi. Exactement. Est-ce que Bango Bakoki pour apprendre Bino Makamba balabala? Tosololi na papa Charles Mwando Simba, paix à son âme, na Vienanga Pierre Lumbi, paix à son âme. Bomona kitango batumi balwa na bakufaki. Na signa communiqué na mémoire na bango. Na signa ba communiqué quand bato na bako. Puisque j'ai une histoire avec ces deux là. Mais lelo bavandi basali évaluation ya séparation na bango na Joseph Kabila. Bamoni que non divorce oyo eza bien te. Il faut kaka tozonge pa maman na biso. Si bazonge pa Kabila. Ezelo kwa sikate, tokani babande kosala ngo déjà kala toyebaki. Mais tobando pousser bango petit à petit pour ba du manampoisa. Ezabo été. Bongo na politique ya makasi ya Fachi Beton. Bongo te la Fachi Beton maboko makasi. Na makambo oyo etali balobi ke bako bengana IDPS na pouvoir puisque IDPS elingi instaurer nouvelle dictature na mboka. Nana koyeb Sabino Boy. On ne joue jamais avec les faits. Biso avantage na eloko anezani. Nous avons pris l'opinion tant nationale qu'internationale à témoin. Les institutions légalement établies bazako menacer ango pour ba renverser ango. Balobaki que le 6 juin, le 6 novembre. Le 6 novembre. Biso Apocalypse le 6 novembre. Ezabo été Nakoye Sabino Boy. Mutoko bangi sa moninga Mutoko bangi sa moninga azate. Toyebi niveau ya réaction na bango. Puisque biso neto fabrika ki bango na makambo etali balabala. Bakosa la marche na bango le 6 novembre. Après marche wana, tous les responsables de l'Union sacrée, nous allons nous réunir pour répondre d'une manière au Bangomoko Bako regretter on ne peut pas nous importuner de cette manière. Naza Kolobaboye Soki Basali manifestation na Bango le 6 novembre. 48 heures après, 24 heures après, biso na compte ya Union sacrée. Toko se concerter biso nyonso. Et puis toko répondre bango na ndenge bango moko bakomona ke non topona kinzela mabe. On ne peut pas importuner toute une nation de cette manière. Tokani biso ne tango tala batu nyonso oyo tango baye biso ne toyambi bango na motema ya mawa. Mais comment expliquer les lots et commis orgueil moko boye? Oh, nous allons organiser des marches. Te tala nalobi boye nalobi bona nanga malamu tala batuana biso nde to fabrika bango. Toko répondre bango na ndenge moko o bako regretter mais pourquoi ils avaient choisi cette voie. Tokani et puis eloko mususu nazalaki un peu surpris. Bango bayaki ko négocier poste ya première vice-présidence ya Seni. Balobi likambo akajima ezate. Si balobaki yango tango naza koloba bango nalobi te ke bayaki na IDPS te. Bakendeki ko négocier na commission paritaire. Balobi bo pesa biso poste oyo.
mais nayoki baza kowangana bazo wangana eloko nini et puis nakoyebisa bango boye bayebisaka bato na bango vérité ngai nakosaka te puisque j'ai des ambitions dans ce pays naboyi un jour babrandir ngai eloko ke osalaki tokani bino bozala prêt po to répondre bango to corriger biloko nyonso wana banda lelo nalobi banda lelo bozala kaka na position d'alerte soki kaka babeti pas biso pe tofini na bouton comme ça tokobanda kose respecte problème eza na niveau nini boyokanga malamu baza nde kobanga élection toyokani baza kobanga élection mpona nini bazalaki préparé te bango bakanisaki ke eza blague et pour votre information basi bayanoli bango même au niveau international que ça soit les États-Unis que ça soit l'Union européenne basi basepeli na bureau ya sika ya seni mpona tokende na pronomi nde yango toza koloba boye eloko ebandaki komema bango na distraction babando olobake na IDPS kuna désordre ezali c'est une occasion pour nous po tosala nyonso toyebi moto akosa bino te toyokani malamu bana bazongi epa mama na bango ekamusa bino te toyokani boyoki nalobi nini bana bazongi epa mama na bango sikoyo botala kaka foto na bango wana bavandi baza kosebude bango moko botala kaka foto wana bango basali communication bango basali marketing o bayebi marketing de communication baimage wana eza koreflete oyo eza na mitema na bango epuis botala mpe eloko mosusu biso IDPS oyo ntango tolingi kodiskute na bato bakotindela biso bato sans qualité botala ka décor wana méfiance eza ya makasi mais ce qui m'intéresse c'est quoi puisque bana bazongi epa mama na bango abando yamba bango na butu siko ekomi na moi problème ezali te tokani malamu tokani mpona kosukisa naza koyebisa bino boye na bao babanda koyebisa bino ke o social ya population peuple baza na biloko ya kolia te nauti kozwa information epa bato oyo baza kokamba mboka na bafete awa bobongisa mabumu na bafete awa nalobi na bafete awa bomibongisa puiske bokolia bokozanga place ya kotia biloko mosusu toyokani mpona mokolo ya lelo tosuki wana Nzambe azala na bino merci